Tozo continuer toujours na micro baladaire na biso toza wana na nous soyez bien babi à la grand sapeur on va défendre colonne on va défendre Allemagne donc babi Malou de Vandam babi ni bomona ba pièce kwa biso lo ba mingite to chana ni boye Steve Love Zoé pena se penza bomona solo li kwa oh Malou de Vandam donc moi diamata est vraiment à confirmer penza catalogue ezali on va dire mon catalogue yango yo donc ya te ngwanzu te quoi Malou de Vandam babi massa bata diamata est donc à solo li quoi babi ezali ngwanzu te kanisi Sim Love Benda vraiment ya tricage te abambi pété bomo nango babi Philippe Play yango yo pe bomo nango jamata ya lakisi quoi donc Malou de Vandam en tout cas félicitation penza pour na moni penza bi les obetama babi homme c'est comme ça quoi bi masata jamata babi oyo babi Angola pamba Congo pamba Amérique pamba États-Unis pamba zuwa la mwana muninga te quoi soirée lelo les guinéens na ba wemba. Ouais, soirée lelo en tout cas plaisir à trop. Tout ce vivement, tout le monde va play union sa colonne bazali. En tout cas coup de chapeau na colonne baya va défendre mambo kanenge zalara. Sans oublier ngamoko Malou de Vandam naza quoi. Voilà. Bato va mettre la pièce à solo. Nikes baya kana Paris. Ah, penza la colonne en tout cas, elle a une polémique qui est en train de babi Malou de Vandam. Si Nikes Bayaka, Nzamba formé un collègue, à bêta wa pièce, en tout cas, et l'aura au boy ezate. Ce boy est comme il on dirait tam subambri, mais tu es bani. Amasa bêta ma pièce. La canci bien en tout cas, toto la qui c'est bilé langoyo, en tout cas version des alliés. Na kansi same love na kansi mozo mona alors le ba mingi te kwa po talaka la grand sapeur na Allemagne alors ba mingi te kwa po ngama ngi pa le ba pe mingi te parce que bilele zo loba same love zoina se penda matana e donc na kansi bo mona donc y a rien à dire quoi donc o ezali Malou de Vandam na kata colonne ninga lo bezate quoi pas de critique ba biso ninga za vrai faut lober la caille si on n'a pas la caille original faut lober la caille to boy ngwanzu Michel Mbongo Malou tango azana mboko yo to ebani bana ba mi d'enfance na libala na e na libala na to ebian de to banda na forme donc na côté de mouyoté ba massa ba ebere mais massa beta teni pena so ngamo na confirmer merci beaucoup Malou de Vandam rasimi mo monique triga ezate mo monique catalogue ouais ça internet Philippe Play bon mon ango vraiment après pour longola ngo pe na longola ngo pe bon mon Philippe Play donc original quoi minga lo bezate merci na bina bana bundes na kansi concert ya viva la musique ele kitoko na dos donner ba play toujours attends VIP presse papa langa ya vrai quoi ya nanga le belanga mo muke a soirée à viva la musique ele kindeni o ya vera biso Jibem paka babi kolo ma solo a récupérer ma solo na e quoi bobo mutu asana bobo Sim Love mutu asana caméra Mister Bobo donc mes respect Bobo na pesi nous bonjour sona tie bonsoir donc vraiment soirée l'équipe bien na sepeli mama diama taillé yende mutazo simba makambo mikolo na bundes donc mutaleki azate donc so mikolo yo tozo pesa top na makambo za ye donc vraiment nana minga koloba te Bobo tela kaka na beti na pas là ta ba forme na beti na ta longola kana donc il y a penza nandimaka penza Versace donc il y a penza nandimaka donc c'est yango na yango donc papa le bini pour la soirée lelo
bonsoir à l'élo pine l'équipe bien. La CPL Ming, na moni présence à Yomoro Yamataye, hein. Yamataye. Donc, oh, peut-être un meilleur journaliste, il y a Bamboko. Tolela est fort. Donc, vraiment. Donc, voilà. Donc, il y a solo bango quoi. Donc, Yamataye, na Ming te na koloba, ba pièce ya ngo solo là quoi. Solo, ba biyepe. Ndemo mona boye. Comment on a? Comment on a mais c'est X. Il y a solo là. Ah, Didier Chungura en direct de Arène. Donc Didier Chungura. Donc ce qui Didier Chungura, c'est moi. On est en présence. Donc toujours en top. Didier Chungura. Didier Chungura, na soirée lelo. Au col bani pour la vivre la musique rebelle. Malgré tu es retard, mais en tout cas, tu sais pas tu bini par rumba. C'est la première fois. Tout ça la deuxième fois. Deuxième fois ça c'est bien. Première fois, mais tu vas malili, mais tu sais pas li. Oh bah il était baraté. Mais on a moni. Donc faut y avoir le biquet. Tout ça la deuxième fois. Oh bah il va quitter. Bah ouais on répète on la deuxième fois. Tout ça c'est un vrai John Abisso. On a Didier Chungura. Oh bah grand sapeur hein. Oh bana Allemagne. T'es propre. T'es on t'a rappelé propre. Non Didier Chungura on t'a rappelé propre. Faut on dire on t'a rappelé propre. À doit défendre toujours Allemagne. Oui. Si qu'on n'enge makamango et peselina ba concert et zongi. Yoko ko la vient pakanini pour la prochain concert. Nabwakili d'abord fait pas kaba fleur rebelle parce que ngamo na combattant tout ça ba mouvement wana na kendaki mais siko na zongi na ministre oyo ba combattant ya ba saper donc biso yo siko na ministre tozolo ba keno toza na posa ke ba o tu ba fanda na poto ba na do beta concert mais ba o tu ba yembela kabila ba kobeta te mais Zamba kubisa makaka keno makambu ezotambola kitoko Yamataye mingi ya kolobeza te en tout cas ba concert ndenge za bo o to fana na poto abeta na yende ngalingi donc masolo za ndenge bozo ka musique ndenge zo beta na siba babi lo sako babi concert ezonga nango ndenge lingi tozozwa yemo awa Juna babi bonjour car rapport à mon Allemagne le comme moi à Paris soirée les ndenge ni lelo non ça va très bien to abila Juna janana de yemo azazi ye awa bon ngala accompagner ka po isa mabele na ngai mabele mame donc il fallait ali frère nanga azali na Allemagne comme na Paris mais quand même à Haute Paris ba yé vraiment le sako merci mingi na bana Panama ba déplacer pas comme non vieux penal le bique non il ko isa mabele nanga mabele mame on a ngai ka na ya hein mais problème ezate hein donc tu sais pas l'équipe bien très bien. OK, merci. Très bien. Yeah. Todo continue toujours na micro balader na biso na nenga soirée ya yemoko dina nga jibe mpaka babi je para frappe encore toza wana ba nga ke elle ou babi Ousmane Luvunga boss na la colonne ya biso moko préféré ya kobatama noki baloba balarme ya crocodile balebe boyoki bazala mujika wana ezaki petit beaucoup donc parmi les artistes au basimbaki biso lelo ezaki petit beaucoup donc ça me fait vraiment plaisir d'être parmi les Viva la Musica donc c'était vraiment une bonne soirée et ça nous a fait vraiment plaisir. Same love na micro na yo na VIP donc en plus avec toi dans Yamataye ça me fait ma plaisir soirée babi ye pa lataka babi ezali Ousmane Luvunga bon pardonner Ousmane Luvunga et moi Luvunga za Luvunga babi pa betaka bilele quoi donc y a rien à dire Ousmane Luvunga toi mais babi mais bien que boss pour Ousmane soirée lelo monango ndenge ni ndenge le qui c'est bon. Non, en tout cas, ma soirée a dit très bien. Bana viva la musique à CPL Sibiso avec les vieux Juna Janana na pointe. Ba Jojo Baingé, Petit Beaucoup. Donc, bah, ça lui fait plaisir à trop. En tout cas, bah, on va y être soirée lelo. Bah, il va rater. Avec une soirée mo gitoko parmi ma soirée, ma meilleure soirée où il est dans la colonne, où ils aillent parmi ma meilleure soirée. Merci beaucoup. Tozwa. Balobi ba o ba servir biso to lié gitoko.
ma chérie oyo aleki nanga soirée eleki ndenge nini? Bon, eleki tokos, eleki bien makasi nde biso tobako lingela yango pe elekeli. Donc eleki bo skize nga pona lingala nanga. Mais amana poto kwa ma petite sœur à moi o basali service traiteur donc o ba servir biso to meni kitoko. Soirée eleki ndenge nini? eleki kitoko makasi nde vie na biso mpaka jupe mpaka ndenga lingelaki pe eleki vraiment nde tolingelaki. En tout cas etondi papa nanga olobi ni mpona soirée lelo. Ouais bon biso bana Paris toye. Bana Paris va déplacer na soirée na biso. Donc déjà c'est bon quoi. Toye to se pedi ezaki bien. Ta caméra. Et toye to se pedi ezaki bien. Maintenant na yoki babi ozali maman diamant bien taillé en fait on méritait comme bono. Ça vraiment bien taillé. Na kadja bana Paris. Ici c'est Paris, non, ici c'est Cologne, mais dans Paris on dit mieux tout voter. Merci beaucoup. Naos la biso, naos la bino yemoko vie c'est tout là. Babi c'est tout la zone là. Babi oh viens anga, petit mot viens anga, ne soirée l'équipe petit mot kaka. Soirée l'équipe kitoko, vraiment to s'appelle Makasi. Talaga diamant bien taillé na pointe. Minimum pour vivre dans l'équipe. Oh bah qui le ba raté. Donc souka mo banga na concert. O moni garat. Ma sole l'équipe carré. On doit saper au moni minimum mo ko na bazoma bi boss azali awa. Donc merci Nabino. Toujours continuer toujours. Miko balader na biso. Ya maman nga concert l'équipe ndeni. Ah non très bien. Nga c'est pour la première fois naya. Mais vraiment na sepel nango. Bah vrai chéri pas na colonne quoi. Elle était à Paris Belgique. Ah peine Allemagne tu va vrai chéri. Toujours continuer. Merci beaucoup. Toujours continuer. Papa nanga moi petit mot tozana yaye moko. César Loboko. César Loboko. Donc grand monsenge Yamataye papa nanga soirée le kindi ntaki bino mo boyemi na katiawa. Bon, là, c'est pas le gars d'accueil. Et puis, on a remercié dans Yopé, dans JP Mpaka, les grands producteurs de tous les temps, de temps en temps. Tout le monde a invité pour rendre hommage encore une fois à Papa Mbappé à son âme. Amen. Bana viva Babeti Kitoko. Malgré tout, on a tapé la tanga, on papa n'a dans souhaiter mes condoléances à la famille biologique à Papa Simaro et puis la famille musicale. Mon gars, Lazali, chanteur humanitaire, j'ai un cœur. Bon, vraiment, ils ont personne, hein. Et puis, Bomonga Mosenget. Les gars, Mosenget, donc, il y a Diamataye. Donc, nous avons donc, Moussa n'a tellement toujours ça toujours. Malgré tout, toujours bimaté pour tout ça. Malili, mais Camille, tout le monde en France. Ils ont un bon Malili pour Baya qui va chérir, va bini bien. En tout cas, ils étaient tout propres, tout c'est bon. Au moment où ils Arabiens. Bah c'est là parce qu'on est là pour transmettre la joie en fait aux autres et c'est réciproque. Par contre on se ici tout a été clean quoi. En tout cas merci. Diamant. Merci Rosalie VIP love. Toujours compter tout ça micro balader na bison toi o ezali ba viva la musique ba le biso qui oza la musique oza o musique te quoi. Papa na ngai L'équipe kitoko makasi. Kitoko makasi hein. Ouais. Papa bika kitoko makasi. Oh papa na biso. Na robia na mon collègue. Yé ba lobby TV. Bundesdiaspora congolaise. Diaspora congolaise hein. Papa diaspora congolaise. Lelo ya simi caméra te. Mais yé na papa na biso petit mot papa na ngai. Na maman yé. Ouais. Lelo mondo simi caméra te. Lelo na simbelo moko te. Nangi bilite nangi kaka na sepe na maman eleki kitoko. Toko. Un grand journaliste la Bundesliga. En tout cas, Diamataye, Konega Moussa non ngona mele bisa doser muke petite doser. OK. Bye bye. Maman ngai, moi petit mot. Babi yé passa la soirée.
moi petit moko pour na soigner eleki leba mananga bayiba na bundes ndelengi na bundes bilenge loli bakototi yoka ba danse ba vrai chéri ba vrai Joe en tout cas vient la biso penda jipe mpaka umela donc esuka lelo te e continuera lisusu pour ça la biso ba maman ba vrai na ba papa pe ba vrai en tout cas merci beaucoup merci on a bien avec bois noir quoi babi chéri aboya Carolais vrai chéri babi babi bita quoi babi Brigitte babi chéri aboya mami nanga soirée leki ndenge eh mama na mingi kuta koloba te ka ndenge yoko alobi wana pona komilakisa te pona koloba bina kende omoni bita de colonne moi si na boya hydroquinone aboya ngo des fois te bois noir moi c'est kitoko ya kutu ya grave babi ya fitar ba anniversaire na ye bomba agité bomba ngo nini ya na bombela ngo nini afitaki 50 55 ba mso bimsa ya bino na bomba ngo ya polémique te polémique kutu ezate o ba bomba biso anu na rapete dono tinda bango bana baza bana bitinda na biso pour ça que bango ba tika soyez bien simlo soyez bien babi oh mama na Hervé premier yaya mami nanga chouchou nanga soyez les kindengeni soirée pena leki kitokos donc to bina to esi ko bina to kanisi oya biso penza papa wemba lelo penza tozaki penza na makambo ya bilele mwana 40 ans obna yete arate donc soirée lelo ekobandela ka lisusu te ekoya nango kasi ekobandela lokola oyo te donc mpo na ngai nayebaka mutu moko producteur moko tozalaki na kolone ezaka jipe mpaka amen soki totali oyo baza koya nsima antuka nga nayeba yekaka ye nayebi azali mpo nayebika ye azongeli masolo na ye mpo masolo balobaki ekufa kasi pai na ekufa ezongi mpo nayebikaka ye moko donc ala tembe te oyo atie tembe amonyango aluka pa yako no bomba ndla soyez bien c'est là soyez bien babi ya fêter anniversaire yebi kaka moko ya fêter anniversaire na fêter kanga ya fêter mama te 55 ans maman na Hervé premier yango ke tout na bato bakufa kasi nga na okende baby na okende na doubler ya fêter anniversaire na le kanzela ma chérie bisous ma chérie ngoke malamu babi jibe mpaka ye on a bela bata tuninga media mata ye jibe mpaka ngo nani mon vieux nga bena ye papa nanga soirée leki ndeni yo mto jige rate na sa bina kolo ba soirée jibe ma sona o ma lo net pona respect ya bela nga to bata to ko sa lobi kolo ma soirée ki ba solo na ye ya nanga soirée leki ndeni kolo maselo ya na bika yo mto koloba te petna yo mto koloba te bien nga nga ba mingi te kolo maselo viebal merci mingi balobi masolo bamoni ya jibe mpaka toza phare de gaulle petit mot mpona soirée soirée vraiment eleki kitoko makasi tala kaka tozalaki awa donc ngai phare de gaulle mata de bundes donc nabaki jamais motema ya nanu mata nabaki soirée ya lelo vraiment eza soirée na biso nasalaki bapiblisité banda ebandeli ti suka tina suka tobaki malgré tout bamatanga ezalaki beye na colonne mais tozalaki ka awa tobaki tokotika jamais soirée oyo mpo ezalaki soirée na biso toye soirée kitoko makasi bande ti suka soirée esimbi hommage ya papa wemba pena carré merci vraiment mata de bundes na sepeli donc kitoko papa nanga pesi mo pour la soirée lelo les soirées ça a été kitoko on était en famille on était là tout le monde était là on a bien tout bien on a to lié to meli merci beaucoup en tout cas toujours Kianzila TV na VIP presse tous la bino mwana china solo ya tanga baby same love soyez bien pensa bien baby ezali fali japana quoi fali
les to moni soirée les to moni ba pièce boye mais les to ba pièce to soirée à Villa Mjika et les ndenge nini mona ndenge nini ah soirée na biso les kitoko vraiment nza masungi les bien to bito sepeli to bila boye kala surtout nga mona bila boye kana bien kitoko les kitokos félicitations à Villa nga vraiment to les kitoko makasi na sepeli Villa onani Villa nga jipe paka te soirée vraiment les qui ma casta la gaffe la japonaise vraiment avec ya kozanga soirée te avec fona zala vraiment lelo kuto oti Japon kuna moye karapo na ben na ozanga te ba ki tie lelo na nila ki voyage fona zongu lelo te ngabi tie soirée lelo vraiment fona zambi te na changer vraiment bien ngabi te fona zonga ma fona kota soirée oyo vraiment na ya na omona vive la musique à Europe puisque les Arandais on a qui vraiment Same love derrière les caméras soyez bien donc balanga mingi te quoi ba évidemment te parce que lobi mingi bolo bakela lo ba mingi mais moi ngwanza tongo bini bo mona kat ezali chapa bo mona abungi soyez penza ngapi ngwanzu yangoyo ngapi ngatala ngapi ngwanzu yangoyo bo mona ngo yangwanzu toki bango peut-être mode Chine mode Chine donc quoi vrai chéri donc merci Bino Kandila TV nous comme ça on a Kandila TV yaye moko Michas Marciano naye moko Same Love de Colonne babi VIP presse donc merci aussi au monde ba vrai chéri bazala carte ezali ba saka ba soirée babi fali de champagne qui colle le karaté Bundesco na 4 mkonin na 4 ore mkonin kati ba fiche ebima biso ba ta surprise biso ganga mingi te dans les bons Bundeski colle babi oya fadi japa la mi on bayate merci mingi na ye moko Same Love ba lebi to da papa la biso mbang wawa to da ma Jukael production babi papa la ngalo ba la soirée le ki ndenge nini soirée à Lelo formidable. Soirée Lelo formidable. Viens à Bino Yeyo, Jikael B50, Papa na Kinkole Yeyo. Donc, tu es soutenir JP Mpaka. Bah, soirée, il faut zonga izala ke belé. Pour tout la qui sera bilamba c'est belé. C'est la présentatrice de la télé. Na Japana, maman Japana. Donc, 2 fois t'es. Japon quoi. Japon, tu écrasé les lots, donc mon côté les lois. Donc, c'est qui biso. Babi Kamine te ba devant te ba olata, Japon na olata sanga donc bana vieille bandi ya Kandila TV, nena ye sarabino toujours diamataye. Et monsieur vérité ça mort na Kandila TV ye moko boss quoi. Babi Micha Marciano na kata bunde ça viens nga mona bunde ça tongo mona Europe tongo. Papa Odobini pour la soirée lelo. Bon, ndeka ezalaka ezalaki masolo ya Vive la Musica. Yaki masolo ya Toko Kanisa Papa Wemba ndanga tika biso. Donc soirée donc non comment. Toko commenter le côté qui toko makastala kaka esili na 7h30. Donc na salamate bat record. Donc na vient na biso puis vient na biso président na biso ya producteur. JP Mpaka donc na esengo mingi soirée le qui toko bilambe betami bateni betami bobiso to komona so ba veteran to beta so bateni te to ngolo ta classique pour bateni to tsikla ba lek na so ba bimi ba malu de Vendôme ba petit ba se bele ba bimi mikolo ba so beta bateni correct biso to kena pena na rente biso no leki kitoko na biti so ki peti na mo ko ba awa. Oui, ezali Micha Marciano babi ya Kandila TV. Papa nanga le bien moi soirée les nini pona yo. En tout cas soirée à Lelo maman en tout cas rien à dire vraiment so to moni de Lelo boye. Tongo etane libiso awa buto yinda ki tongo etane libiso awa tala kaka. Via bimisi petit naï. Conseil à vivre bana vivre ba leka wa Lelo. Donc somo. En tout cas tolo bana biso mingi te
biso to boya ki na biso ko chama ka compliqué so bané to camouflage kaka do mikolo yango mibilo mikolo donc rien à dire en tout cas kitoko. En tout cas merci mingo tu namboka nini? Ngala utaki kota kana colonne mais banzinga zinga kaka quoi. OK. Merci bandi ya Kianzila TV. Bosi oyoka bandi la biso nyoso na ozo amno dali de colonne. Babi dali de colonne. Babi dali de colonne petit mot pardon petit mot. Babi dans batiaka basi na colonne, batiaka ba momi na colonne. On va ça la soirée babi yene kolo. Kolo va soirée quoi. Il y a ba femme d'or. Papa maman nanga moi petit mot quand pour la soirée à Lelo. Bonsoir Lelo qui n'ont très bien plus que les mots. En tout cas tu s'appelles. Babi ezali dali de colonne. Il n'y a rien à dire quoi. Merci maman nanga boke malamu à suivre. VIP TV Kianzila TV na kanisi Hollandi bande on a biso nous basi koloba nenge soirée le kitoko donc l'air na biso pe coquin baba et bande de pesa la suka na ngo pesa la donc merci bon on a toujours Kianzila TV bon s'abonner à Kianzila TV na VIP TV donc autre m'a dit que donc Bobo Sim Love quoi. Bye bye. Soirée c'est les belles, soirée c'est les belles, to les bien ôté.